Monsieur le secrétaire général, honorables sénateurs et députés, bonsoir. Bonsoir. Nous voici rassemblés pour prier pour le chef de l'État, Kabila Kabange, et sa jumelle, Jeannette Kyungu. Recueillons-nous, offrons leur vie au Seigneur, remercions le Seigneur pour ce qu'il a fait dans leur vie aussi. Louer le Seigneur, c'est d'abord lui exprimer notre gratitude pour l'être et l'avoir, car tout ce que nous sommes et ce que nous avons vient de Dieu. Sans moi, vous ne pouvez rien faire, dit Jean 15, 5. Sans le Seigneur, notre vie court vers sa ruine. Heureux qui s'appuie sur le Dieu de Jacob, qui met son espoir dans le Seigneur son Dieu. Psaume 145, 5. Ces paroles du psalmiste sont une invitation à orienter notre âme vers le Seigneur et à ne compter que sur lui, car Dieu est fidèle et ne nous abandonne jamais dans les moments de tourment de la vie. Qui espère en lui ne sera jamais déçu. Bien-aimé dans le Seigneur, à l'intercession de la très sainte Vierge Marie, nous confions Monsieur le chef de l'État, Kabila Joseph Kabange, et Madame Jeannette Kabila Kyungu, afin que notre Mère Céleste les protège et que leur vie soit à jamais orientée vers le Seigneur qui est bonté, miséricorde et la fin vers laquelle tend leur vie. Que celui qui a des oreilles pour entendre... Partout dans le monde entier à travers Congo Lisanga Télévision, Totombe no pena semaine elamo, baike bozwami partout dans le monde entier, lo penza toko sola, même atali ba actualité ya mboka na biso Congo, toko lobela décès ya Monseigneur ya Cardinal Monsengwo oyo epesi penza passe l'église catholique mobimba na bana Congo mobimba, toko sola sur loi Tiani, toko sola sur ba question d'actualité elongo na prophète Ngefa na epenza toko panza penda teke mokwalo na keja kopesa mbote na invité na nga mbote prophète. Mbote mama kolo apambola yo lokumu masandoli ezonga epai na Nzambe. Tobana na losambo parce que tokota na makambo na biso. Tata totiki émission na maboko na yo. Kolo sunga batela. Pesa mama oyo mayele bwanya atuna yo epai na yo. Pe kolo tika ete loboko na yo ezala kati na biso. Totiki Congo démocratique na maboko na yo. Kotala bandeko na biso ya Sud Kivu ndenge bazokata bango na soi-disant islam, je ne sais pas radical comment kokata bakingo kolo ezalaka te, makila wana ezalaka kati na kimia. Totiki ba diaspora na maboko na yo, batela bango, sunga bango, bango balesaka biso, babokolaka biso, babatelaka biso, basungaka biso. Danger moko mabe ezalaka kati nango te. Nkolo, yo banda na biso mpe osukisa na biso na nkombo na Yesu Masiya, azali Mokonzi mpe Mobikisi na bileko biso seko. Amen. Amen, amen. Vraiment, prophète, prophète, obanda na kaki outi kokwela bana Congo, Église catholique. Papa na biso, tata episcopo cardinal Mosengo, aza susu te, akufi. Mais semaine passée tonde koyoka déjà barumeur Mosengo akufi, mais tokomona azalaki gravement malade, bamemi ye na France kuna, kasi lobi akataki motema. Mama, nazwi nano confirmation te, parce que nazalaki lobi na TV 24 mokolo mobimba ti même match ya Angleterre na Italie babetaki. Namonaki balobaki makambo na ye te, parce que Mosengo, soki décès na ye ezali, oui, nous ne refusons pas, mais azali une grande personnalité mondiale, nationale et puis mondiale. Ya mibale, soki ezali ya solo, parce que namoni na chancelier, mais cardinal Ambongo akomi liwa ya cardinal Mosengo, que son âme repose en paix. Nazalaki moto ya liboso ya kotelema ntango Mosengo azali kobela. Il faut battre le fer dès qu'il est chaud. Bino bosungaka bamusicien, bobimisaka bango, bato ya théâtre, mais moto asali lelo mpona alternance ekota lelo eza Mosengo, hein? Bienfait ya moto tokobosanaka yango te, mama, hein? Oyebi sika oyo banguna basepeli, hein? Mais Mosengo akei, soki akei to akei te, mais akei, la lutte continue, hein? Kimbangu akufa, lutte continue, eh, mama, lutte ekontinue, ekokalisa mpo Mosengo akufi te. Parce que quand Mosengo était malade, comment Église catholique bongo batitiai na bino te ke? Non, avion, non, Sassou Nguesso, Sassou Nguesso, non, jet ya Sassou te. Akendaki na avion médicalisé, hein, ce n'est pas Sassou, mais moto afuti mbongo ezali mama Tonette Sassou na Sassou Nguesso. Est-ce que, non, nalobi, est ce que omona mboka efonctionnaka? Le pays appartient aux politiciens, le pays appartient au théâtre, le pays appartient aux musiciens, hein? Le pays appartient au gouvernement, de gouvernement. Moto lokola Mosengo, ata biso Église de réveil, tongosa ticha na bima. Ata moto nyonso motema malamu, il a contribué beaucoup dans notre République. Parti politique nini ekokaki Kabila Shunaram? Yebisa ngai nani? Système Mosengo, ngonga na 12 heures, nga na poka basani ngbangbangbang, kisi ya Kabila ekwei, kisi ya bakimbuta ekwei, kisi na bango te ekwei. Les médiocres dégage, c'est Mosengo, hein? Tala baoba ndenge oyo, monument oyo tokoki kobatela ye, oyo tokoki koprotéger ye. Oyebi eloko ezangi Congo, hein? Ezali bolingo ya solo. On n'a pas l'amour. Mais mama, soki namoni Biblia na ngai awa, natanga nano mokanda oyo, Jean 13, totanga yango. Tozali na bolingo ata moke te. Soki tozoloba, mama, ngai alinga baslogan wana ya pampamba wana te. Avec le slogan alingaka te. Asomoni Jean 13 34, elobi boye: "Je vous donne un commandement nouveau avec promesse: aimez-vous les uns et les autres. Comme je vous aimé, vous devez aussi aimer les autres." Est ce que tolingani? Moto kola cardinal Mosanga akozanga avion ya koévacuer ye. Abeli mikolo ebele, abelaki na rein, et rein wana ezalaki empoisonné. Ce sont les politiciens qui ont empoisonné Mosengo. Po azalaki, non, bapoliticien, parce que abandi koyamba bango na centre Lindonge. Na kati oyo te, prophète, mais Mosengo azalaki moto oyo atelemelaki Kabila po te alternance ekota na mboka Congo. Tout à l'heure, le mokolo anniversaire ya Kabila, 50 ans na ye, tomoni cardinal Mosengo asalisi messe na kati ya ndako na ye, abengisi mama Olive, bato nyonso ya Kabila po acélébrer 50 ans. Okoyeba wapi soki bango nde bazalaki mpe mpona? Mama, ngai nayebi te. Otelemeli bango pendant 18 ans mobimba, aloki soki kosesa messe susu mpo célébrer 50 ans Kabila. Bon, ngai nayebi te, namonaki yango te. Nakoloba, non, internet, il faut faire beaucoup d'attention. Image tomoni Mosengo akotombola coupe, balia communion na kati ya. Bon, nandimi te. Non, Kabila abakosala na ndako ya Mosengo te, bakosala nde na Église catholique. 51 na yango basali na cathédrale. Epai ya Bekoko ale na nsima vers ba 18 heures asesaki messe monene mpona kocélébrer 50. Baimage ezali. Mama, na émission oyo. Un homme prudent voit le mal de loin, il se cache. 1 Jean chapitre 5 verset 19, nous sommes les enfants de Dieu, il faut savoir que le monde entier est sous la poussée du diable. Oye moto kwanga, soki ata Kabila abengi mama Olive nakokende te. Nalobi nakokende te, nakei na liwa parce que natelemelaki bango régime. Hein? La haine eza na mitema na bango. Bakosilisa bato soki réellement Mosengo, pauvre Mosengo, asalaki eloko na ndako na ye, il a trahi la vérité, il a trahi Dieu. Parce que la Bible nous dit, Amos 3:3, nabi namonaki yango te. Nazoloba, en tant que koloba, mais namonaki bimage wana te. Bato mibale bakotambola te so bayokani te. Yo otelemi bango 18 ans de pouvoir. Otie bango mondumbo. Si mobengi so bato wana, position ne bayaki na yango. Lelo ta console, tolobi te Kabila bomi Mosengo. Tolobi te Mama Olive bomi Mosengo. Mais bato bapoisonne Mosengo, ce sont les politiciens. Po akomaki koyambayamba bango na ndako na bango, ce qui est faux, parce que la Bible nous dit, 2 Corinthiens chapitre 6 verset 14, il n'y a pas la relation entre ténèbres et la lumière. Tala bere mosusu tosalaka, eza to bamvutema, moi je ne sais pas. Lelo mpe balobaka église ezalaka au milieu du village, mais apparemment ezala ata na baeglise catholique, ezala ata na baeglise réveil, tomonaka omona mwa sango moko boye asutenaka politicien kingani, omona mwa pasteur moko asutenaka politicien kingani, ata koya kosala mabe, akozala na difficulté po atelemela. Non, kosoutenir Bible ezotinda biso bi tobondela mpo na baautorité oyo bazali élevé, mais tomodire bango te, parce que soki tozomodire bango, Bible ezoyebisa biso na kati na Ecclésiaste 10 verset 20, ntango tozomodire bango, même ndeke na lola akozwa mongongo na biso, akona funda epai ya Nzambe. Mais on peut les soutenir. Mabe ya bato na Nzambe oyo mpo na nini? Lokoso, l'envie. Soki alobi nde ozosala mabe, akopesa ngai mbongo wana te, il faut bakumisa bango kola Nzambe, hein? Or que Bible ezopekisa biso, Jean 13 43, ils aiment la gloire du monde que la gloire de Dieu. Bakozwa miche te oyo bakoloba vérité. David, Nzambe apesaki yo 350 femmes, soki otondaki bango te, olingi osenga Nzambe apesa yo mosusu. Mais ndenge nini okozwa soda na yo, yeri obeti makembese, otie ezemi, pourquoi, hein? Mais il a dit la vérité, azalaki na risque de varoi, hein? Alors tolingi baprophète ya ndenge wana, tolingi bapasteur ya ndenge wana, tolingi bapasteur ya ngotobobo ya baescroquerie te. Tala lelo consort Jésus. Bon, nazali kaka nayoki kaka ndenge olobi Mosengo asalaki na ndako na ye, Mama Olive na bashadari nyonso bazalaki wana, et c'est désolé. Message mpenza na église catholique bakolela. Mes condoléances. Ngai nazalaki moto oyo napuyaki Mosengo makasi, gouvernement esala quelque chose mpo na ye, eluka moyen ya kofungola Mosengo, bakende azwa soin, Nzambe aleki kobikisa ye. Malheureusement poison wana eliaki ye makasi. Balingaki akende noki te, so baexpédie noki akobika, bafreinaki ye te. Soki akomi déjà foutu, batina une épave, akende kokufa lelo. Que son âme repose en paix. Mes condoléances na église catholique te, mes condoléances na biso nyonso. Le véritable père de la révolution, c'est cardinal Mosengo. Oui, mwana mboka Nkefa, tokepe mai matali état de siège kuna na est ya mboka na biso. Tokomona ba FARDC bakosala mosala malamu, kasi tomoni baimage ekotambola, mwa baislamique bakobundisa kuna na est. Mama, mama. Mitu, donc baimage moko ekosala mpasi na moment oyo mama Olive Lembe aza na kati ya Goma. Tokomona mwa bamakambo ya mabe mabe ekosalema, toyebi te. Mama Olive na pouvoir te, Kabila n'a pas de pouvoir. Kabila pouvoir na Tshisekedi na gouvernement na ye. Plus de 1000 bahectare oyo akaboli kuna bato ya Goma. Non, mais sikoyo sokota oyo mama Olive okosa, non, Kabila na pouvoir te, c'est Tshisekedi na gouvernement na ye. Mais biso tozalaka na baétat islamique wana te, tozalaka na badjihadiste wana te. Komona bacongolais, état de siège ezali, bazokata bango mutu lokola bazokata bameme, bangombe. Baeglise mosusu ezala kosambela te. Koma basa innocent, Apocalypse 6 verset 10, ezokanga liboso na Nzambe. Moto ayebi akokufa, bakangi basinga, bazokende na ye, batangi koma ala bismilai, bazwi likwangola, bazokata bango bakingo. Est ce que c'est normal? Et personne qui condamne, même le gouvernement congolais ne parle pas, Union africaine ne parle pas, les Occidentaux ne parlent pas, MONUSCO ne parle pas, même ONU ne parle pas. Nous sommes abandonnés dans notre propre sort. Ezobangisa ngai naza na mboka Goma, parce que babomanga na masasi te, me bakokata ngai na kingo na bambeli. Mais aussi longtemps chef de l'État aza président ya Union africaine, makambo bongo kosemaka na mboka oyo ya moto akokumba mpenza Union africaine. Kokumba Union africaine eza eloko moko te. Kokataki président Tshisekedi ko azali ya président Union africain ana bokonzi likolo ya Sassou Nguesso te. Ba état souverain. Okazala te ke azali mokonzi ya Gabon to nini te. Ce sont les états souverains. Bango to ba chef d'état ya mwa pouvoir bapesaka bango mpo na koluka moko kosombisana maloba. Hein? Mpo na kosunga baningo bazali faible. Mais al décider lelo Sassou Nguesso longwa premier ministre kuna Brazzaville longwa azali na mpifona te. Ce sont les états souverains. Hein? Esalaka mpe kaka 2 ans ya pamba. Ozomona? Alors na esika wana ndenge tozomona ezobangisa ngai culture wapi ya kokata bato babanda basi mindumbo mwasi mosusu ya monene amoni bazokata mosusu batie nzete na fumangane ebimi na monoko oyo babenga mondumbo. Mais quel crime contre l'humanité? Ce sont les crimes contre l'humanité et personne qui ont pas. Maman. Atako Rwanda Kagame awanganaka ba crime oyo, mais oyo to tokomomona toyebi te est-ce que bazali banani ba Rwandais derrière ou bien lokola mboka moko non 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 lokola mboka moko ya mopotu badiadiste wana baye kokɔta na bambele na biso basalaka baexécution ndenge wana. C'est dangereux. Et moi, je conseille chef de l'État, après état de siège, il faut ba état d'urgence, batia état d'urgence. Après état d'urgence, article 63 ya constitution etalema mpo todéfendre la République démocratique du Congo. Oui, prophète Ngefa, topusa mpena me matali loi ya Noël Tiani. Tomoni loi wana, toyokaki kaka loi ya Noël Tiani, atako bato bayi Katumbi bande kotelemela yango, enfin loi ezalaki déposé na Assemblée nationale. Mais yoka Tiani atia yango pamba. Yo prophète eteki kosala Nzambe oza pour Tiani asalaki loi wana, akanisaki bakonome ye gouverneur ya Banque centrale. Au contraire, ale mo potu oyo tolobi nini, akokpolololo, akpololi, okokpolololo ya mibale. Tiani na bino atie candidature na élection présidentielle, azwaki kutu te. Ya misato, amoni boye po atia ayokana makelele, aye kotia loi wana. Tiani ye moko azali organise te. Oyoki ke Tiani ye moko azali américain, il n'est pas congolais. Sikoyo Tiani américain akotia baloi ya Congo démocratique, pourquoi? Ça montre quoi? Tout bato baa na pouvoir oyo, bango nyonso, ils ont plusieurs nationalités. Batika kombrouye peuple congolais ya pamba. Yango bavisage mingi Moïse Katumbi, parce que bayoka solo so batie Moïse Katumbi, batie tembe, akozwa président na 2023, sûr et certain. Il faut batia ye, tobengaka bango nini, batie mokato, bakwei na ye manjange, oka njange njange o njange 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 o njange, bakwei na ye na mokato, bakwei na ye na njange njange na mo njange, bakwei na ye. Ozomona sikoyo Moïse Katumbi moye loi wana, Tiani avisa ezaka Moïse Katumbi, avisa ye moto mosusu te, parce que lelo moto apopulaire, ata so eza Moïse Katumbi oyo mindele basima na ye. Mais Katumbi, avant Tiani atia loi oyo, la charité bien ordonnée commence par toi-même. Ya mibale, ozomona Tiani aza na égarement. Loi eza bien. Article 70 ya constitution elobi moto mpo akɔta président de la République, il faut aza du père et de mère d'origine congolaise. Oui, c'est bon, eza na constitution. Mais Kabila aplikaki yango te, parce que Kabila était rwandais, rwandais d'origine. Nani eza papa ya Mzee? Eza Kabila, papa na Mzee. Omona bana Mzee abimaka te. Nalobi bana Mzee omonaka te. Tanzanie elobaka Kiswahili, Tanzanie elobaka Kiswahili, Zambia elobaka Kiswahili, Uganda elobaka Kiswahili. Bamboka balobaka Swahili mingi tu. Ozoma nayebisaka Swahili. Moi, j'ai vu Kagame na Armée patriotique rwandaise, asalaki kuna, il était militaire de Kagame kuku dendo, hein? Lokola chasse eloko pamba ntango bayei na bango awa mpo na barébellion bakweyisa Mobutu. Or ke toboyi Yesu, tolingi Barabasi, tosacrifie Jésus, totiki Barabasi. Lelo tosuki wapi? Mapotu, eh? Congo ezo tika na sina naloba mama, Congo ezokende wapi, hein? Congo ezodeveloppe te, Congo eza na avenir moko te, Congo eza na espoir moko te, parce que mutu nyonso yaka kamata kende, mais Congo eza construit te, hein? Ozomona Tiani atie loi wana bien, oui, bato babeti maboko, mais bato ebele. Esuka kaka na présidence te, hein? Ekende mpe na badéputé, na bango nyonso banationaux, baza na 4, 5, 5 nationalité, hein? Tiani asali malamu, alobi, mais ye moko c'est un Américain, hein? Ye moko Tiani azali organisé te, kobota na basi pamba pamba pamba, aye kotia loyenge na mpasi, tozali loyenge te. Ya mibale, Moïse akosilika mpo nani? Ye mpe ntango mosusu mpe akobanga ne mosusu aza nationalité douteuse mingi, babi o Moïse. Yo nde oyebi te. Aza Italien. Oh! Yo oyebaka Moïse te? Moïse aza Congolais. Mama, papa aboti Moïse azali juif, comme ale Serano, hein? Moi, j'ai suivi Moïse moi-même. Azopesa besata, akomi bagouverneur te. Alobi papa nayaki na 1948, ntango Israel ekomaki état indépendant, mobulu ezalaki na akimi, ayaki na Congo, akomi na Lubumbashi. Ntango akomi na Lubumbashi, aza kosala bapêche na bagrec. Mbongo ya papa Moïse azwaki ya mbongo ya pêche na bagrec, baza kosala. E Moïse azoloba boye: mon père n'était pas oyo tobenga non, il n'était pas raciste, hein? Il a marié ma mère qui était zambienne. Oh, C'est la parole prononcée par Moïse, hein? La parole s'envoie les Écritures. D'où maman aboti Moïse azalaka zambienne, n'est pas congolaise. Papa ya Moïse, chaque année akendaka na Tel Aviv kotia bouquet de fleurs mpona papa na ye. Ozoka balobi nationalité d'origine ya koadopte te, d'origine congolaise. Oki lwana okanga bango akoya na 5 nationalité, 6 nationalité. Moïse ye moko azali zambienne, tomoni bacarte na ye. Moïse ye moko azali rwandaise, tomoni bacarte na ye. Ye moko azali lisusu juif, tomoni. Ye moko italien, ye moko me mafiatere te, ye moko burkinabé. Nzambe, moto oyo Moïse, ozoyoka biloko tu emonani ndenge wana. Zela silsa, zela silsa, biloko tu tolobi yango wana, mama. Mais soki tomoni mwasi ya Moïse oyo abali mama ndako rwandaise, Moïse aza da dip, mama Karine, rwandaise. Non, Moïse azali eta na 0% ya Congo te, Congolais te. Bon, sikoyo azowelela mpo na nini? Soki asoutenir, non, mbongo ya ye, mbongo ya Congo eza mabe wapi? Bango badiembelaka na mboka baninga, bamitiembe na mboka na bango te. Mboka ya Congo na asoutenir, azwi mbongo yango wapi? Moïse azwi mbongo wapi? Yebisanga mboka nini? Nalobi mboka nini Moïse azwi? Natelemi moi, nazo bavérité. Mboka nini Moïse azwi? Mais nani atiaki gouverneur? Kabila moto atiaki, non? Ye na Kabila kaka mboka moko te, ndenge moko te. Sika bango na bango, sikoyo mabe eza wapi? Ozomona. Mais tozwi chance ya kozwa président na biso aza Congolais, kasi mingi. Mais azosala nini? Aza Congolais. Nalobi la charte, nalobi nzela nano, nzela nano, nakota na soto ya Tshisekedi. Tshisekedi, c'est un Congolais. Nakota na soto ya Bemba, hein? Bemba, c'est Congolais, hein? 100%. Nzela nano, sikoyo papa, mama Marthe azali Angolais. Mama Marthe azali Congolaise, hein? Na yango non, nazokabola, boyebi te. Nayebisa bino, mama, hein? Tala, tokei na Bemba. Papa aboti Bemba, Jano, c'est un Portugais, hein? Mais mama ya Bemba Jano, Congolaise, Ngwaka. Olandi yango? Mama aboti Bemba Jano, papa na mama Congolaise. Tokamati 50% ya Bemba ya papa, tolongoli Portugais, tozwi ya 50% ya mama na ye, hein? Tokamati ya mama ya Bemba Jano, tozwi mpe 50% ya mama ya Bemba Gombo oyo azali Ngwaka. Esali combien? 100% d'origine, hein? Tokamati sikoyo Tshisekedi wa Mulumba, père et mère congolaise. Mama ya Tshisekedi azalaki Angolaise. Te, tokei na Ngiringira na Nzombo. Mama ya Tshisekedi ya tata akufa. Tata, mama na ye babi azalaki Angolaise, aza mozombo. Tshisekedi. Tshisekedi. Mais so bayi mama Marthe na bango tu. Non, Tshisekedi, mama Marthe nde papa na ye azalaka Angolaise, mais mama na ye aza Congolaise, hein? Po soki eyali wana, ekoya mpe na Tshisekedi, ekofrappe ye. Non, kokonza eza non, mama, oyebi. Article 12 ya constitution, tout Congolais sont devant la loi. Nana ndima Juma akota prison. Président Juma Jacob, qui croyait? Hein? Hein? Qui croyait que Juma akota prison? Malgré bazulu bazalaki nzela silisa. Ah, Kabila mandefu azoki suki ya pembe, yo mona mpena suki ebele ya makambo te. Plan B ezali yoka nakamateli yo sikoyo. Soki oyini ye papa ya Tshisekedi oyo aboti ye, mama azalaki angolaise, mais papa nazalaki na congolais. Soki amati mama Marthe, papa nazali angolaise, mama nazali angolaise, papa nazali congolais. Tokamati 50% mama Marthe ya papa na ye, tokamati 50% ya papa Tshilombo, asali boni? 100% Tshisekedi, 100%, il passe, il passe. Yango moi baloi wana ekokanga bato ebele. Bemba s'échappe, Tshisekedi président s'échappe, nayebi te mpo ngai nayebi papa ya Tshisekedi congolais, mama ya Tshisekedi oyo abota papa Tshisekedi wa Mulumba congolaise. Ngai nayebi yango te, mabe te. Bapaya basuka bamaître na bacâtonnier, na ba DG, mais baoyo basimi sommet de l'État, il faut ezala bana ya biso moko de père de mère. C'est ça le problème. Prophète Ngefa, tokomi na biso na suka émission na biso. Tolobela maye matali recensement oyo bakobeta pende. Esengeli tokende na recensement, toyeba nani aza congolais, nani aza te. Tobelelaki, tobi mboka eza occupé, barwandais bazali, tokende na recensement. Kasi na ngambo ya Lamuka babi recensement soki tokende yango ngonga oyo, Fatshi akodouble mandat. Tokokende wana na glissement oyo bango babelelaka, glissement. Mais glissement eza clair, parce que recensement mboka ya Congo, il faut esala 5 à 10 ans. Tokomi 100 millions d'habitants. Sikoyo recensement obandaki ntango Fatshi azoyeka pre, omoni glissement. Oyebi mpote eza na liso ya moninga, soki yo obimisi, olongoli yango te, kolongola moninga te. UDPS akangaki ya te glissement, glissement boye, état de droit, injustice, pouvoir. Lelo tomoni yango ndenge nini? Jamais. Soki Tshisekedi babandi na gouvernement, recensement sikoyo ekozwa 5 ans. Alors Tshisekedi akozwa su mandat mosusu ya ofele ndenge Kabila asalaki. Alors na pasi oyo toza na yango, peuple ekondima te. Ozomona pourquoi taka banda na une année boye kodresser mboka? Pourquoi bandaki recensement na une année te? Lelo botika na une année, parce que une année mosusu bakontaka yango te, eza une année électorale, bakontaka yango te. Batika na une année kutu bamois. Siko bocontinue recensement lelo, bazomona biso babolole, bantaba, bosusu, mboko be ou bien nous sommes les gens, parce que nous souffre, le Congo souffre, hein? Le Congo souffre, hein? Te tozela président mosusu akoya asala recensement oyo. Tokende kaka bongo, tokende kaka bongo. Et puis Mosengo, soki azalaki moto akaki kokata makambo na bosembo, alakaki koma président CENI. Yango moi babomi ye, parce que Mosengo bazalaki na bazongisa Mosengo wana mpo akata likambo na bosembo. Non, Ambongo akokota te, parce que il faut boyeba boye: Ambongo fut notre archevêque de Mbandaka Bikoro plusieurs années. Soki Vatican aponaki Ambongo remplacer Mosengo, Ambongo, il est plus radical que Mosengo. Il était chez nous en Mbandaka, pilipili bibende, mambenga pilipili libende basaka na tata wana oyo catholique, mais il est plus radical que Mosengo. Bato bazoyeba yango te, plus radical que Mosengo. Ntango ye azali cardinal Tshue, azali archevêque ya Mbandaka, ye Ambongo azalaki na diocèse ya Bokungu Ikela, hein? Azalaki na diocèse ya Bokungu Ikela. Diocèse ya Bokungu Ikela, Ambongo azalaki kuna. Tuna combien de kuna ezala mpo na baanglais. Diocèse le plus riche na Congo ezali Bokungu Ikela. Baa na baavion, baa na babateau, baa na tout na Bokungu. Diocèse moko na Bokungu Ikela te. Ambongo azalaki kuna. Tuna sango, azalaki évêque kuna. Tuna sango makambo asalaki kuna, hein? Très radical, hein? Mosango aye na banzungu, Mosango aye na ngonga masusu. Ambongo akoya nde abengaka nini na oyo abengi nini, balin komba bango komba. Oh, akokumba bato. Tala bino, tala abomi manzaka, ayebi eloko basali, eloko basali. Nalobi eloko oyo basali cardinal, ex cardinal, que son âme repose en paix, ezali ayebi yango. Bamongo aloba bangela nkema kema ye ngalitafe. Bible elobi: un homme prudent voit des mal de loin, il se cache. Pourquoi Ngefa abimaka te? Bato mingi yanga Ngefa abimaka te, mpo na nini? Naza komibatela, je peux pas être à portée de tout le monde, hein? Parce que mokili ya mabe, hein? Mite haine produit la sorcellerie, hein? Balingi moto ya vérité te, hein? Balingi moto oyo azoloba na bosembo, azozongisa na nzela te, okomi enemi na bango. Yango omoni Bible ebi na biso na kati na Galate 4 verset 16: à cause de la vérité, je suis devenu votre ennemi. Tala cardinal Mosengo, à cause ya vérité akomi ennemi na bango, yango baleye. Prophète Ngefa, tokomi na suka. Message na yo na bayimboka nyonso bakolanda partout na monde entier? Message na ngai, maloba eleka misala. Soki misala, maloba ekomi koleka misala, mboka ekufi. To interpréter na président bapromesse apesaki bapeuple congolais, ata na une année oyo asala yango. Mais totala élection oyo ekoya, soki tokopesa so deuxième mandat to tokopesa ye te. Mais soki maloba ezoleka misala mpe peuple aza kopape yango te, le ventre affamé n'a plus d'oreille, ekosimba te. Et peuple congolais, pour le moment, mpasi na ngai oyo namoni, badjihadiste bakoteli biso, baislamique wana kokata biso bakingo. E nayebi te bazamba wana, pourquoi armée eko bombarde yango te? Bazamba bazali wana, armée ekosala offensif moko foudroyante te, mpo na nini? Et puis bazokana biso, tozwi bino mai mai, tokata bino kingo boye, tozwi FARDC, tokata bino kingo boye. Le pays ekomi sikoyo na terroriste moko norme grave. Bakangi mwana mali moko azali kotia bombe, aka kotia wapi? Na église ou bien ebombardaki bato, ekomi na bamarché, biloko na bakotia na bavoiture, biloko tozalaki na yango te. Sikoyo biloko wana euti wapi? État de siège etumbo lisusu yango. État de siège etambola elongo na peuple elongo, hein? Tokosisa likambo oyo. Avec Dieu, nous ferons des espoirs, hein? Romains 8 31: si Dieu pour nous, qui sera contre nous? Nzambe akote na biso. Oyo bazosala nyonso bakosuka na mopotu, mpe bakosuka na mogboleya, mpe bakosuka na fondondo. Geste dimembo, fungola miso. Oyo Ephésiens 5 azobisa biso 14: toi qui dors, le Congolais, réveille toi mboka eza ya biso, ya bakoko na biso. Soki cardinal Mosengo akei, que son âme repose en paix, combat libération, ça continue, ekokende te suka. Nazalaki moto nasengaki kobondela mpo na Mosengo, bachrétien to nsima derrière Mosengo, mais Nzambe oyo apesaka azwi, tosala mpe boni? Lamentation chapitre 3 verset 37 à 39: qui dirait une chose arrive sans que l'Éternel ordonne? Donc Nzambe mpe andimaki liwa ya Mosengo. Lokumu masanzoli ezonga epai ya Nkolo. Batondi mingi bonaki biso de partout à travers Congo Lisanga Télévision. Tokomi na suka. Toyebeki bino prophète Ngefa na ye mpenza. Tosololaki na mamatali liwa ya cardinal Mosengo, tosoli na makambo ekoleka na Est, ndenge mpenza bakokata bandeko na biso motu. Vraiment ezali mpasi mpe mawa. Tokomi na suka. Merci na bango nyonso bandaki biso partout na monde entier. Merci na Jean Paris Talapamba depuis Lausanne, Sele Tunga de Lausanne, mon vieux, merci beaucoup. JBB Papa Social depuis États-Unis. Tosenga bino toujours bosabonner massivement na Congo Lisanga, bo aimer, bo partager bavideo na biso, ekozala malamu mingi. Ngai nyonso Nzambe azongi te, tokutani. Mama nanga, apesa mwa eloko ya suka na bandeko bozoyoka ngai. Proverbe 11 verset 24: tel qui donne le bémol vient plus riche. Totonga. Faire, dit Jean 15, 5. Sans le Seigneur, notre vie court vers sa ruine. Heureux qui s'appuie sur le Dieu de Jacob, qui met son espoir dans le Seigneur son Dieu. Psaume 145, 5. Ces paroles du psalmiste sont une invitation à orienter notre âme vers le Seigneur et à ne compter que sur lui, car Dieu est fidèle et ne nous abandonne jamais dans les moments de tourment de la vie. Qui espère en lui ne sera jamais déçu. Bien-aimés dans le Seigneur, à l'intercession de la très sainte Vierge Marie, nous confions Monsieur le chef de l'État, Kabila Joseph Kabange, et Madame Janet Kabila Kyungu. Afin que notre Mère céleste les protège et que leur vie soit à jamais orientée vers le Seigneur qui est bonté, miséricorde et la fin vers laquelle tend leur vie. Que celui qui a des oreilles pour entendre. Église ezali kokweya banda na bamvula. Nabengi oms os basungi te. Me na ntango elanga, ndeko na ngai ozoyoka ngai, totonga eloko ya Nkolo, ekozala malamu mingi. Nayambaki prophète moko auti Belgique, akoteya dimanche oyo. Nayambaki mpe badiaspora bayaki wana. Soki boza koya bokuta église sali te, ekozala malamu te. Bino bosutenaka kaka bamusicien na bato ya théâtre, so asaka mbongo ebimi. Ngai na kama so bila moto ya théâtre to mwasi to mobali asaka kaka mbongo ebimi. Mais oyo ya Nzambe, oyo Bible elobi, oyo ezopesa kokutama liboso, les bonnes œuvres, Apocalypse 14 verset 13, ekolanda yo te na mabele esika kozala. Et Acte 20, 35, elobi, je vous ai montré, il faut soutenir les pauvres. Rappelez-vous la parole du Seigneur lui-même a dit, il n'y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Botonga eloko oyo ekozala esengo mingi. Mais patron chaîne na bino, komona nani? JBB papa social. JBB papa social, kwa komba social. JBB. Oyo tobengi ye nzete ya mbila. Kata JBB. JBB papa social. Papa social, kata bango. Kata kata, kata kata. Tia maboko, Nzambe akopambola. Yango mambongo na bino ya kisi. Oyo kopesa 30 000, 20 000, 5 000, mais eloko ya Nzambe ata 50 $, ata 100 $, ata 10 $, otika elembo. Frère, Néhémie ne stress, batongaki temple ya Nzambe. Nasuki wana, nakopesa moto mbote te, parce que passe na motema. No nazotala na Congo, na bakokata bandeko so bakingo na église ya Nzambe elali. Que mon Dieu vous bénisse. Soko ozwa ngai na 00243 89 610 49 41. Okozwa ngai, nakosunga spirituellement, physiquement, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Matondi mingi, ngai bino soki Nzambe azongi te, tokutani na mikolo ezali koya.